Bana Congo, oye. Colembi. Colembi. Ande Konangai. Y loco ya ni bosso. Te voy a canabar. Boebi que bande con abiso mapufi mingi. Bande con mingi mapufi na est. La republique. Boebi ango. Bande con mingi mapufi na makambo ya democracia et tumoto bondi. Ba dictateur, ba ningi angote ba bumi bango. Bande con misusu. Ma confie pour la misère.